Ye abangi Masaba Débat. Bongo osakana. Mokolo Braza abangi Masaba Débat. Mais c'est le Kuta betisa ye lever le rideau. Bongo sikoyo. Ah. Maison Mère ebetisa na lever le rideau. Babiki esalaka plaisir, ebetisa na lever le rideau. Soko batikela stade wana mobimba ya moko, obeta nini ka yango nde obeta. Ah. Debanza London TV. Mago nakoetalaka nzala na ngai te na TV ou bien nalongwa awa po abenga kuna. Eza nzala. Papa, eza moka te. Comment se fait? Est baza baprofessionnel te na média? Baza baprofessionnel te, baza na bango kaka bato oyo bauti na eya lokwa bapetit babima, bajournaliste babima lelo ya na bango, aza mwa caméra, mwa defi ya nini ya crédit na poto, atindeli bango, ayebisi yo mpe zwaka bamicro nde bango bazwaka bando oloba osala émission. Debanza London TV. Nde babiki Ferre abengi bango te, mais meserokaki ebengi bango, bakesala mosala. Mais yobi akeroka oyo alobi ke conseil eza te, ozomona te ke en quelque sorte ezakaka baosaka mosala na bango. Oui, basala mosala na bango, mais na ndenge malamu. Eza te ke bosala mosala na bino mpona koyokisa ndeko na bino congolais motema pasi. Debanza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonjour et bonsoir. Bisika bonso bota la biso na kati ya chaîne moko DML TV Original dans votre émission Totika place na culture, émission à référence. Vous le savez toujours, c'est la voix de votre humble serviteur monsieur Mago, l'apôtre de tous les chroniqueurs, eux, le journaliste autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme noir, l'homme avec grande H, mwana na Nzambe. Topesi tata Nzambe, merci mokolo likolo sepesa mabele pungutu lendo munga baraka munga mapendo, le Dieu parmi nous, Emmanuel Elohim Jehovah Mekadesh, le maître de temps et des circonstances. Nzambe azali ke yonanga tomona lisusu ntongo be pokwa lelo. Merci, parce que la Bible dit au-delà ya makambo tu mutaka kozala nango, bambongo, mituka, mapango, mais oyo Nzambe alingaka koyoka na monoko na biso ba humain eza kaka kopesa ye merci. Soki moto akabeli yo mbongo, okosopele maloba kitoko, maloba ngoye, mais bongo Nzambe oyo atouche moto na motema po apesa yo mbongo, okopia ye merci te. Pesaka Nzambe merci, eza très très important. Verset du jour ezali Josué 1 ti na 9. Aujourd'hui nayambi Bob Molema. Bob Molema, c'est un monsieur qui se respecte, un homme qui parle très bien. J'aime sa façon de parler. Aza chroniqueur, en même temps comme analyste soki sujet ezali. Tosola moke mpona masolo ya le 24 juin ya Ferre Gola na stade des Martyrs. Mais lolenge makambo ekendeli ou bien lolenge makambo ekomi kokendeli, en tout cas bandeko bokolimbisa biso mpona analyse oyo. Aigle abetaka concert a le 29, tomonaka ndeko mosusu mpe ya misi atiaki libaya, mais tomonaki mwa bacontre Molema, bato ebele balobelaki yango. Mais date ya Ferre Gola le 24 juin, topekisi motu te, Ferre pa boyi te moto abeta le 24 juin, mais mpo na nini kaka date ya moninga? Ale bato mosusu mpe bayeka na même date wana, baye kodiembela. Tomoni bandeko na biso oyo tobengaka baanalyste, tomoni Maniki de John, tomoni Kisi Nzora. Ngai nasalaki émission moko kala awa, Kisi Nzora aozaki ya kotombola loboko nabetanga mbata. Bato bokoma na bapage koza mobala zoba mpo na tuna Kisi Nzora: yo ozali peuple nomade, oza sans position, ofinga Ferre, osala baanalyse, okritika Ferre, mais lelo ose décidé banolobela Ferre. Oyo ngai te moto intoxiqué ngai azalaki Kiani Piana. Mais aujourd'hui, moment où je parle avec vous, tomoni baanalyste, s'il faut dire, baza mpe quand même fier na mambo basalaka, ndenge basala makambo na bango. Mbuta Dikasu, tomoni ndeko na biso Valdi, tomoni Manike, tomoni Kisi Nzoka, bandeko ebele. Namoni mpe na ndeko na ngai mpe Mike aza mpe na ngambu bakati Brazzaville mpona kokende kopesa ndeko na biso Roga Roga loboko mpona concert le 24 juin. Tomoni mpe, tomonaki mpe artiste na biso mpe ya mboka apesaki main forte mpona bandeko ya Braza. Est ce que bachroniqueur wana bandimi base décide balobela Roga Roga, eza kaka mpo bazwi mbongo nde babengama ba M23, ou bien baza obligé ya kolobela baartiste tout? Mais sikoyo balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Concert à Ferre Gola, ozala chroniqueur, journaliste, oza censé ya kolobela yango parce que aza mwana ya mboka. Mais lolenge makambo ekendeli, ntango tolobaka ke Ferre azalaka combati, bato baboya yango. Aujourd'hui ngai Mago na confirme ke aza très combati, cet artiste. Mpona nini kaka date ya moninga bino tu boye kodiembelaka na date ya moninga? C'est pas gentil. Je suis avec Bob Molema na émission ya lelo. Tomeka moke kosola na ye, tosombiti na makanisi ensemble, totala nano idée ya Bob par rapport ya événement Ferre Gola oyo bato ebele badiembeli yango. Tomoni bandeko na ye bacongolais baki kopesa main forte na ngambo ya Braza. C'est bien que Braza eza kaka biso, toza bato moko, mais. Toza code moko te, kuna ezali plus 200 soki 242, biso awa 243. Ekomi daya des choses différentes. Charité bandaka awa, epesi mokili libanda. Est ce que bandeko baza soif ya mbongo, yango balandi kokipesa rogaroga loboko, ou bien baosango mpo baza bacommunicateur? Est ce que Ferre efaki abenga bango kaka to soki oza chroniqueur na liste, oza censé ya kosala publicité pour le concert ya Ferre Gola le 24 juin na salle des Martyrs? Merci à toi Debris le original, merci à René Kimbatseke, Bob Kokusa na réalisation, merci na assistante apesi nanga Timba na pesi mbote. Alors mesdames, mesdemoiselles, je suis avec Bob Molema. Bonjour. Margot, merci beaucoup. Bonjour à toi. Très bien habillé. Merci beaucoup. Dieu peut. Merci. Bienvenue dans notre chaîne DML TV original. DML TV, je salue tout le monde. Je salue Bob derrière la caméra. Voilà. Et puis, na bato nyonso tout bolanda biso na minute, na pesi bango mbote, sans oublier ma maman chérie, maman Joséphine Bridger, donc depuis la Suisse. Très bien. Merci pour tout, maman. Caméra. Merci maman. Issa Césaire oningana na biso osanga te Bob Molema, concert à Ferre Gola le 24 juin na stade de Marty. Tomoni ba banderole mati. Tomoni bela ba publicité komi kosama, tomoni bela vente ya billets et bandi koteka. Ma le lengo moni makambe bandeli na Kinshasa bana mama Ferre Gola. Ba banyango très tôt, ba banyango na retard. Te ba banyango na retard, s'il faut, il faut pas voiler la face. Banyango na moins retard parce que si je calcule bien, côté télévision locale, ils en ont choté. Il fallait en déjà chaud, fourré au moulin. Mais côté na biso boye sur terrain boye, eza ya koyinda na yebisa yo même na ba vente ya ba billets. Eza ya koyinda mon frère Mago mobali na yebisa yo c'est grave. Très bien. Mais billets zotekama. Plein billet sili bakeso bakisa ba billet, donc en tout cas ba point de vente c'est makasi, mais c'est trop chaud. Très bien. C'est trop chaud. Alors ngai na senga kaka na bato ba continuer kosomba ba billet parce que concert oyo eza concert ya ba congolais, eza ya ba gaulois te, eza bana. Donc o ngai Wangila et Warrior, o ngai nani, o ngai Maison Mère, o ngai BCBG, bino tout boya. En tout cas to ya ko soutenir l'artiste Ferre Gola boya oyo la bonne musique na kati ya stade. Très bien. Mouvement non jomona, est-ce que pena réussite et vous avez pena réussite totale? Eza total. Réussite totale. Très bien. Réussite totale. En tout cas, j'avais pas nazaki douté nango, mais en voyant maintenant ce qui se passe sur terrain, réussite totale. Très bien. Oui. Côté organisation, côté marketing, nous avons une évolution encore. Et en tout cas, côté marketing, tozaki comme on a, ezaki non roya malembe. Malembe, allez, voilà. Ezaki roya malembe, des fois, mon peu biso ba communicateur, banani, presse, et mon boy, ezaki obangisa. Omoni keba yana batu mususu akosala marketing ya danger, mais na kati ya stade kuna boye musique ebeti te. Ayembi te, ayembi 3 nzembo mo boye kaka bo atiki na ye. Ferre Gola marketing eye makasi siko na minute oyo toloba marketing eye ya grave. Baya posa tu baza na terrain, hein. Ba, na minute, neti na minute oyo toza rebelle, na Bango maresa. baza na ba terrain. Baya baza te, bato baza na terrain, ba marche ezosalama. Très bien. Bamarche ezosala, bacarnaval ezosalama. Et puis brasserie de Kinshasa, Beka, Beka, voilà. Brasserie de Kinshasa eza en place. Nde bazotambola na bazotambola na brasserie de Kinshasa, bazoteka babillet, bazoteka babillet. Donc nayebi so marketing eza te. So ozwi, otie, otambusi bacamion, batie babilongi na yo ndenge ozofi bambebo be osali soki nini, nde osali plein ya l'art te. Ekozala mpe mosusu boye, osombi dembuma onja, bapesi yo 5 billets. Mais là, le billet, ça s'achète. Très bien. Écoutez, meeting Heineken 00 est à 4500. Les billets, c'est à 3000 francs. Imagine-toi. Osomi peut parquer, somi peut parquer, on va payer. Bah, oui. On va payer des billets. Des billets. Très bien. Alors, so osombi nini de nini comment on appelle ça, des Heineken na kati ya supermarché, bapesi yo billet. Très bien. Donc imagine que toi que c'est de l'argent. C'est pas une mince affaire. C'est de l'argent et puis la promotion, ça s'est fait donc esalama, nayebisa yo, promotion ezosalama. Très bien. Moi, je m'attendais pas à ça, mais namoni yango siko parce que j'avais un peu de doute. Et moi peut tozala mpe na badoute méthodique ya mombo na vie. Ah, est ce que eloko nde namoni yango ekende, mais so na minute so namoni yango, ça va. Très bien. Bando nyonso baza na terrain. Terrain, motu to na terrain. Bob, tosola nano. Toloba mpena vérité awa, sans polémique, sans parti pris, sans contre-mollet. Mo bata venanga Marie Paul Montayav. Aigle asaka concerne le 29 octobre awa na Kinshasa. Déjà bandaka publicité mpe avant, déjà azwaka temps publicité. Tomonaki ndena so sele yo mpe atiaki libala na imkakara na basere yango, bato baboya. Tomona même kutu côté ya bato mpena batelemi ya baloba yango, tomoni bato mpena baboya. Mais tokende, tozonga, tomoni concert à Ferre Gola le 24 juin, parce que Ferre alasaki date oyo le 24 juin. Moto mosusu apesaki date te, Ferre apesi date na ye. Babandaki bapré campagne, mais tomoni après kaka Elke kobeta na Masamba Débat, r asilisi, tomoni bandeko ya Braza base révolté, babi il faut Roga Roga mpe abeta na Masamba Débat. Du coup tomoni mpe artiste apesaki main forte na ye epai ya Roga Roga ke azosouhaite na concert na ye na Masamba Débat. Est ce que na Congo Brazzaville bazangi bacommunicateur, bazangi bachroniqueur, bajournaliste oyo bakosala campagne ya concert ya Roga Roga le 24 juin? Parce que apparemment date ya Roga Roga, babi ye moko artiste azalaki nango déjà na motu, esali kaka coïncidence nde Ferre alobaki le 24, ye parti le 24. Mais bamisu bamona ekwa eza kaka batieli ye nde libaya le 24 juin. Mais je vous dis sincèrement, toza bachroniqueur, toza bajournaliste, bachroniqueur bazwa na bango, bakoramasser na bango bainformation de partout, mais moi, j'ai fait la dépistage ya bainformation. Très bien. Roga Roga. Dépistage. Ah oui. Roga Roga obeta te le 24. Oh, Bob Molema, Bob Molema, okende boye te. Roga Roga, je vous dis aujourd'hui officiellement que Roga Roga ne va pas jouer les 24 jours. Comment ça? Bato bakei kuna, bakelanda Roga Roga, bakei tourisme. Oh. Roga Roga le 24 juin, il n'y a pas concert. Je Tu vous es dis, sérieux? Je vous dis officiellement. Tu es sérieux? Je vous dis officiellement. Nazalaki oloba na kamuke de la presse, nazwaka bainformation na source. Quand je dis dépistage, donc okeluka information na source. Où? Le 24 juin, il n'y a pas concert. Ferre Gola va jouer seul ici à Kinshasa. Bob. Na bato baobeta pembeni pembeni baobeta. Bob, zala Tosili sérieux. baobeta. Bob, s'il te plaît. On a costume, nous avons respecté bien, moi, zala sérieux. Le 24 juin, na Congo Brazzaville, Roga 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 Robeta na Masamba Mesdames et Débat. messieurs, je vous informe, je suis journaliste, que le 24 juin, il n'y a pas concert dans la République du Congo. Brazzaville. Il y a Roga Roga abeta le 24 juin. Est-ce que ozosala babani ozosala ozodéforme information ya artiste? Tomoni bachroniqueur na biso, tobenga a bachroniqueur, baanalyste, bakatisi, baki kopesa yango kaka main forte. En tout cas- Bacampagne ebandi, tomoni mpeke baza mpe na aéroport, baki koyamba artiste. Comment? En tout cas, je vous informe aujourd'hui devant un monsieur qui se respecte, qui s'appelle Mago Mobali, que le concert à très cher notre frère Roga Roga et aux Alaté le 24 juin, il s'est renoncé. Soki ekozala te, comment bandeko balongwa Kinshasa, baki kopesa main forte par Roga Roga? Ipari bazwaki mbongo ya communication, ya publicité. Bon, voilà, bazwa mbongo ya communication avant que Roga Roga se renoncé, bazwa mbongo na bango, mais je vais vous dire une chose. Omoni bato bakatisi ngambo ya Brazzaville, bakei ba communicateur wana soi-disant. Moi, je ne l'appelle pas les communicateurs. Ce sont des mendiants. Moi, je pèse mes mots, hein, ce sont des mendiants. Oyebi ntango ya kala ezalaka na bafamille moko boye, mwana mama moko boye so balambi te, akatisa na lupango, bato Akeli, akepa biso tolambi Balambi te. te. Ndenge mona bandeko bakatisi na Brazzaville wana. Ba genre bato oyo bakola bongo, bakola ngana, je te dis vrai, ba genre bato bakola modèle wana oyo bakatisi Brazzaville e chez bango, balambi te, balambi te, bakatisi, bake kolia na ngambo. Baketa ye nzala na bango na na ngambo ya voisin. Catégoriquement, ce sont ces gens-là oyo wana bakati na ngambo ya Brazzaville. Alors, pour vous dire vrai que concert à Rogaroa le 24 juin aura pas lieu. Donc Ferre Gola va jouer, va livrer son concert le 24 juin 2023 ici à Kinshasa au stade de Martyr. Roga Roga se repose paisiblement, calmement na kati ya palais na ye. Bandeko bakenda kuna, bakoyambala bango, bakolia, balie koko na mboto, baozonga Kinshasa maboko pamba. Mais tomonaki artiste akiti na Braza, akoti mpe na stade, bandeko bayambi ye mpe. Akobeta te, papa. Eh, nazoyebisa yo, nazo déformer information te. Mesdames et messieurs, bokosomba babillet na bino pamba, batikeli bino guichet ouvert, bosombi babillet, bokoma jour wana bino, artiste asaloba ye déjà akobeta te, asa se renoncer. Ye moko. Oh, ase renoncer ke obeta te. Na télécharger lo image, napesa yo image parce que nasali déjà na télécharger image ou bien ndeni nako télécharger image. So bomoni yango awa te, en tout cas nako, so bomoni yango te, mais nasala effort na télécharger image wana. Siko akobeta te mponi? Parce que badisposition ezwami nanu bien te, moyen ya koteka billet eza te, podium, promotion, parce que tomoni bacommunicateur na biso bazalaki awa na Kinshasa, bakati bakopesa Roga main forte. Il paraît que bazwaki mbongo. Roga koma akobeta te parce que aya mboka na ye, mabele na ye. Soki mopaya ye kobeta, abeti, mais bongo boni ye moko artiste ya mboka, et puis n'importe qui te, moto oloba. Ngana, oui, n'importe qui te, niveau na ye na Brazzaville. Sikoyo na minute oyo nde na oloba boye, na TikTok, na Facebook, les Congolais de Brazzaville sont dessus. Balobi: "Roga Roga, totielaki yo motema, mais odécevoir biso na suka. Le 24 yango oyo, odécevoir biso." Oh. Batiktokers tout basiliki ya Congo Brazzaville. Ah bon? Nayebi te, so okoti TikTok, batiktokers tout ya Brazzaville batomboki, balobi: "Roga Roga, odécevoir biso mpo totielaki yo motema mpona concert ya le 24." Obangi na yo nde masamba débat. So eloko nini epusaki artiste abeta te? Eloko nini esaliki ya reno soki concert na eza te? Jésus akoyemba, yaya. Jésus akobeta le 24. Ezondire faut profiter, ofanda na ndako, ozwa bénédiction. Jésus akobeta le 24, yaya. Yo okotiela Jésus libaya, oza mpiaka te. Imaginez que na minute oyo passeport ekeye, ezongi na ngambo ya Brazzaville, les gens traversent déjà. Bato bazoya boye? Oui, les gens traversent. Mais bato basuka, bato Braza basukaka kuna na Brazzaville, bato basukaka na Braza, bato bakoma te. Soza passeport te nde oya te. Soza passeport, oya. Non, bato baza na passeport, il y a des gens qui sont ici à Kinshasa, baza déjà na kati ya Kinshasa. Très bien. Oui, baflat ezali. Nga na deux ou quatre personnes moko boye baza awa na komi na Bumbu, na flat hotel avie nanga mona, ntanga nanga kombo te mpo akabaka nete. Baza wana, baovanda wana. Donc namona ye bango baya bagolo à vie, balati balati mpe bapolo, bakomi golo à vie. Basi baye déjà? Baye déjà. Oh, baye avant. Baye na 2 semaines, soki 3 semaines après. Lelo toza le 30e. Le 10, le 11. Baza na bango na position na bana, baposition na bango, baye na bango. Ok, Bob Molema, sikoyo bakisi nzoka bakati Braza, bakisi nzoka mpe baa bato so basepeke na makambo. En tout cas baningisaka mouvement. Manika aza na Braza, Mbutalekasi aza na Braza, bavadi baa na Braza, namoni mpe ndeko nanga Mike ape aza na Braza. So koma koloba ke concert eza ti peke bandeko wana mpe babezaki Roga apesi bango mbongo mpo basala promotion ya concert, mais koma bandeko wana bao bakati Braza ke Roga. Bango nde siko bayebi Roga Roga auto renoncer awa ti ya 2 jours, 3 jours kaka ti obeta concert te. Concert eza te, concert eza te. Yo otali yango? Oh, nazoyebi biso concert eza te. Nabengi, natuni, na se renseigner, c'est vrai. Abi non, abangi ne masanga badeba. Ye abangi masanga débat? Bongo osakana. Mokolo Braza. Abangi masaba débat. Mais c'est le Bokoko kuta betisa ya lever le rideau. Bongo sikoyo Maison Mère ebetisa ya lever le rideau, babi te, esalaka plaisir, ebetisa ya lever le rideau. Siko batikela stade wana mobimba ya moko, obeta nini ka yango nde obeta. Aza na bagénérique ebele. Bagénérique nde. Non, aza musicien. Nakoboma nzoto. Te, nga comprendre ke aza ne musicien. Nakoboma nzoto. Ferre aza chanteur. Yo mpona yo bon ebeta. Ferre aza chanteur, ye aza musicien. Bon, mais il y a eu différence entre musicien et chanteur. Zela mopaya soki akomi ebasanzima rivangobila toke Blandine ekutu na comprenaka basi te, basala bango lolenge nini na musicien na oyemba ti. Ferre siko aza chanteur. Mais soki toki tozonga, obiki Roga abeta musique, babi Ferre aotala Roga na TV, Roga samedi Ferre aotala Roga. Mais azalaki déjà Jésus moi te kaka konza bango kaka. Tout le monde, all eyes on me, donc tous les yeux sur lui. Lelo. Tous les yeux sur lui. Est ce que eza temps na ye toloba? Azalaka déjà na temps, azalaka déjà na temps na ye, mais est-ce que aza l'artiste le plus combattu? Eloko nini so esalaka babundisa? Il s'attendait pas qu'un jour Ferre va se décider de livrer un concert au stade de Martyrs. Oh, sérieux? Les gens s'attendaient pas à ça. Bato baza kozela te que un jour Ferre va se décider jouer, livrer un concert na kati ya stade de Martyrs. Babi mpe Ferre, bato bapousse, eza bafanatique. Ye mo mpe na ye mo alingani babeta concert te, mo mpe alingani makambo te. Bato bapousse ka bavandi, beta, beta, beta. Papa, mo mama bakipe nango te. Papa, na vie na yo, na vie ya Ferre, Ferre abeti bastade de Martyr na Maison Mère ebele. Akobeta concert wana nickel, clean, ya kosakana te, et la voix de Ferre Gola eyokana na kati ya stade mobimba malgré débordement. Merci beaucoup, Bob. Toke malembe malembe. Olobi ke bandeko wana oyo bake okatisa ngambo basa bapesa ogaoga main forte, eza lokola baloka bano balalaka nzala ndako na bango, bake otaye mpasi na bango na ndako ya bavoisin. Mais bango baa bacommunicateur, balia mpe na mosala. Bango baodekeke Ferre abengi bango, baodekeke Ferre abengi bango te. Ferre efalaki abenga bango mpo bango basala mosala. Ferre abengi bango te, adéconsidéré bango. Siko papa na biso Roga abengi bango, bakende te. Ferre abenga nga te. Nga Ferre abenga nga te. Abengi yo te. Moi, je défends Ferre de ma propre façon, na ndenge na nga. Y a rien d'intérêt. Ferre abengi nga te. Il n'y a rien comme intérêt. Je suis journaliste et je défends la couleur de mon pays. Très bien. Et je défends l'artiste qui va défendre la couleur de mon pays. Très bien. Ici à Kinshasa, République démocratique du Congo et ailleurs. Très bien. Comme Ferre Gola va défendre la République démocratique du Congo valablement ici, au stade des Martyrs le 23, Le 24. Je suis derrière lui. Jour Héritier abetaka, j'étais derrière lui. C'est-à-dire, c'est normal que soki un artiste congolais aza na événement na mboka, tous les chroniqueurs, tous les journalistes baza derrière, Faut basoutenir. tia coup de pouce. Kotiano nzala liboso te, papa. Po nini balingi yango kotya banzala? Est ce que nga nasenga mbongo? Nga nasenga mbongo te na TV. Nalukaka te o vie moko boye, vie na ngai mikolo ezoya te. Nga abetaka biloko wana te, papa. Moi, je vis bien chez moi na ndenge na nga monaka nga pema. Ocomprendre mago? Nakoetalaka nzala na ngai te. Na TV. Na TV ou bien nalongwa awa po babenga kuna. Nga Donc bango basala eza nzala. Papa, eza moka te. Comment se fait? Est-ce que to bake baza baprofessionnel te na média? Baza baprofessionnel te. Baza na bango kaka bato oyo bauti na eya lokola bapetit babima, bajournaliste babima lelo te. Ya na bango aza mwa caméra, mwa defi ya nini, ya crédit na poto, atindeli bango, ayebisi yo mpe zwaka bamicro nde Bando banino oloba. bazwaka bando oloba te, osala émission. Très bien. Eza nango YouTube. Donc eza yango normal te ke bakosala bongo? Te, eza nango YouTube. Ken mpe nakuta komo comprendre. Bakoma ozonga. Ken mpe nasongi déjà. Eh, acomprendre que Voilà, je suis avec Bob Molema, donc Malem Malem dans cette émission. Bob, oui, moi je suis étonné puis Kiri akoyoka ye. Obi ki Roga Roga a renoncé que concert na ye eza te. Ozoloba ngo parce que po yo poso lingaka Na ke déstabiliser? Non, même pas. Concert à Ferre na nga nalobela omo na nga napengele lomo bato babeta jour ya concert à Ferre oyo babeta libanda ya stade des Martyrs. Kutu namoni bato yango batie baconcert yango mosika, fale baya otyango ata na bakutala balazamba, batia yango bapembeni pembeni na babeta pembeni ya stade des Martyrs. Alors banga bacomprendre baretombées ya bastade, baconcert na bango babeta. Mais tomoni mpe na biso mpe Maifuda atie obeta na stade municipal kuna kota Tiango kuna, ye baza na concert le 24. Yo ozomona yango ndenge tomoni mpe baprogramme mpe eza ebele, bandeko mosusu batie se baprogramme na bango mpe. Obike Lacoste fona ntikeleka Muzeki Ndungu nga makambo nde ye natikele Muzeki. Ndenge osali nini? Ah, Muzeki Ndungu nde moto ayebi makambo na ye. Ebele azomanke to. En tout cas, mpona concert à Ferre abeta na ye Japon te, osali eloko te. Donc abeta na ye. Moi, je dis courage, mon frère, beta na concert. Très bien. Maifoutre beta mpena concert mpena tia mpena so combien tia concert mpe wana. Mais sikoyo, na terme ya logique, na terme ya professionnalisme, est ce que bandeko nde bakati pour aza bongo, obiki baza bato ya nzala, mais est ce que eza te kaka baotala mpe mosala na bango nde babiki Ferre abengi bango te, mais mesero kaka abengi bango bakesala mosala, mais yobi ake Roga oyo alobi ke concert eza te? Ozomona te ke en quelque sorte eza kaka baosaka mosala na bango? Oui, basala mosala na bango, mais na ndenge malamu. Eza te ke bosala mosala na bino mpona koyokisa ndeko na bino congolais motema pasi. Or makambo baosala sikoyo, olie oyokisa Ferre motema pasi, au contraire bazomatisa nde Ferre Gola akende de l'avant. Ngai nayebisaka bato eloko moko boye: ndeko na ngai, yo oza moto ya mayele, yo oza moto na Nzambe, oza mosali ya Nzambe. Nayebisaka bato eloko moko boye: mutu kutu tika ake esala, ake ekweya na ye ye moko, kokota na kati ya vie na ye te. Yo luka obanda okweyisa ye, or que opesa force. Tu lui donnes la force de. Résister dans toute chose ya mabe mabe ozoya liboso na ye. Tu vois, l'artiste Ferre Gola aza tellement combati. Olie botika ye ndenge azalaki combati, bino boye su kobakisa obundisa ye, bomwa teke bopese force. Tout le monde va venir voir ce qui va se passer dans Stade des Martyrs, ndenge bino bobundisa. Baosala publicité en quelque sorte. Voilà, bayebi te ke baosala publicité, bosala yango par ignorance. Par rapport ba image ya artiste. Or bozonuire ye te, abeti kuna na États-Unis, asali full. Oh, mais bien asali mpiaka ti. Oh, babi asali mpiaka, batie file, babi le pate asali mpiaka, batie bafoto asali mpiaka. Naopekisa. Bamaniki azo bango asali mpiaka. Nani mwana? Abili koya maka usi koya kofinga efe ye wana asali mpiaka. Mwana oyo komine nani? Alexis. Mwana Alexis oyo, Alexis ya makomike oyo aza kosala émission na nini na ya politique. Akima Daniel Safu, akima kuna na politique mpo bakangi ye trop, aya koti na monde musical, na monde chronique musical. Papa, zongela mosala nango kuna na politique, eh? Zongela comme ne soki Daniel, soki Alexis, soki nani wana, zongela mosala na yo. Ferre Gola abetaki concert. Le concert était au rendez-vous, le public était au rendez-vous. Les gens ont dansé la rumba. Rumba ya ba père na biso ya kala, ya ba papa na biso babeta na lindanda. Ba rumba ebetami. Alors na suka nango nde akangi bango eki fwendende. Parce eloko eboma bango yango wana. Yango wana nde moto eboma bango. Très bien. Eloko eboma bango kaka. Balobi asali mpiaka, yo ozobaki asali mpiaka, koma babeki asali mpiaka. Bon, mesdames et messieurs, l'image va témoigner. Très bien. Ezaki image ya live, eza image ezwi te oyo ekesa non un mois na kati ya traitement, po ba traitant bato bakoma kokanga te. Eza image live, mbala moko babimisi yango. Très bien. Biso nyonso totali yango. Bon, oyo baoluka badéstabiliser, bazopesa biso ndenge nguya ya komata lisusu likolo. Merci beaucoup, Pape Molemo Biki, ozolobela Ferre, Ferre apesi yo eloko te, osala yango parce que aza artiste ya mboka, aodéfendre drapeau ya mboka. Nde tolobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mais sikoyo toke tozonga, Ferre asalaki émission, abike abengi bakuti ne tout, tokomona so na soki émission, abengi bakuti ne tout ya Wenge Musika, c'est-à-dire abengi bakuti ne tout ya 4x4, baya kotia ye loboko, baya kotia ye poids, baya kosoutenir ye, baya koyoka musique, parce que ye mpe atindaka bagaulois na bagauloise na bagladiator bakende soutenir bakulti na ye ntango babetaki na Stade de Martyr le 30 juin. Mais lolenge asaleli video wana, oza mpena seke ke bakuluti na ye bakorespecte rendez-vous, bakoya? Non mais so baye te, nayebi ke déjà bagénéraux na bango bazali, bapapi Kakol bazali, ba Seguin. Seguin, et puis maison mère oyo Ferre abengisi bato nyonso to abengisi wana, bazala déjà au rendez-vous oyo po abengisi presque maison mère, eh. Abi bakuti nyonso to ya Wenge, atie Wenge ensemble. Bakulutu ya Wenge nde sikoyo nayebi te, eza mpe ezodépendre mpe na baemploi du temps na bango. Tokende wana emona logique, eh. Babilo mosusu edépendre na baemploi du temps. Au moins ntango mosusu oyo kobengisa Wera, jour yango aza te, aza ntango mosusu na libanda mboka. Bien, JB Mpiana, il est souvent en Europe, voilà, akoza ntango mosusu na occupation moko boye. So omoni aye te ou bien aye te, cela ne dérange pas que concert ya Ferre Gola, ya artiste Ferre Gola ebeta te. Non, Ferre Gola va livrer son concert accompagné de ses amis qui sont oh, baza ba invité na ye. Baroya, mais Ferre Gola ye moko nde na jet set na ye nde baobeta musique. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Cette émission, oh, mesdames et mesdemoiselles, messieurs, avec Bob Molema, un monsieur qui se respecte, un monsieur qui parle très bien. Je pense que c'est avec lui, Botali Bisso, par rapport à l'évolution, il y a concert ya Ferre Gola le 24 juin na kati ya Stade des Martyrs. Alors, tokomi na suka émission, bandeko batali yo, so mpona yo okoki kopesa main forte, okoki kosensibiliser bato, bandeko baotala, oyesa bango nini rapidement? Bosomba babillet, bapoint de vente eza na Bandal 1 na Neverland Pression Club na Kimbondo, ezali baoteka babillet na SBN Mart, eza na en diagonale ya Izipa, baoteka babillet na Mareza, espace Mareza awa na Bandal, mama colonel ya kala na Basakata na coin wana, baoteka babillet. Donc baplace eza ebele ebele oyo nga nayebi na Bachangu. Donc parce que ebele. Bolanda Laura Tendance, bolanda Laura Tendance. Laura Tendance azo apesi bapoint de vente mpe ebele ebele na live na ye asala elobi. Alors vraiment boza sensibiliser. Oke kolia epa na bino tondi te, oke kolia epa bavoisin, est ce que kotonda? Est ce que rotonda? Est ce que yango slogan mikolo. Olie epa na bino tondi te, oke kolia est ce que chez bavoisin? Est ce que rotonda? Le concert du 24 2023, au mois de juin, ya Roga Roga aura pas lieu. Merci beaucoup, merci beaucoup, mais c'est pas Bambote na opesi. Bambote na nga, napesi Héritier Ibula Masalanga, donc napesi mbota trop. Kamuke de la presse, azo mata se komata, donc napesi mbota trop, napesi yo moko pe mon frère, nasepeli. Bob derrière la caméra qui est Mondoi, napesi mbota trop. Maman Joséphine Bridget. Bridger, qui est l'andoïde de ma fille Joséphine Penelope Bridger. Merci beaucoup à toi, mon frère. Voilà, merci beaucoup. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission avec Bob Molema. Je pense que Bolandi Maramalo propos tenu est engagé que les auteurs. Propos tenu est engagé kaka n'a invité. Merci à toutes les staffs techniques. Il y a DML TV original. Vous savez confiance, vous ne serez jamais déçus. C'était bien moi, votre humble serviteur, M. Mago l'apôtre, de tous les chroniqueurs, eux, les journalistes de Pessimbo, Nabi Sepa et Diebo, Papa na Geneviève, Jolie Zola, Maman na Mondele. Merci aussi à toi, Madame Viviana Weston. Viviana Weston et moi aussi a velu. Topesi ye mbote, batikala mingi te Viviana Weston. Merci à Laetitia Kibala Chou. Famille Kibala mana pesi bino mbote esika bozali. Aristote Mbemba, le plus beau de la presse, Guérit Lukelo, Joseph, Josaphat, François, toute ma famille. Donc na pesi bino mbote esika banso botala biso. Ario Mambasa, Rigo Mambasa, le responsable Rigo Mambasa, le responsable Sam Kunku, le nécessaire papa René Kimbatek, autrement dit papa Alobin. Donc retrouvez-nous demain avec un nouveau numéro sur votre chaîne DML TV original. On est ensemble avec toi, monsieur Débris, le original Al. Alta continuer à together. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.